Logivlo, vous n'avez pas toujours la bambika na fumbwa na mbisi. Mbika tu tiens moi fumbwa na kati mbisi yango na tina mai elimbaka na nazo tuta nazo bongsa mbika na nga deja nazo tuta mbika yango na tiens ma tomate mako nazo tuta ngo. Nazo tuta moni nazo bimisa mafuta nga nga sima tuta mbika na bimisa pa mafuta nyonso nazo bimisa mafuta nazo fina moni mafuta yango ebimi mafuta yango ebimi siko na olongo nango natia ngo na sani natiaki ndembi natie tomate ya mbuma moko natuti yango esika matie na ai natuti na mbika mafuta yango wana siko nazolongola yango nalongoli yango mafuta natie siko mbama mafuta yango oyo nalongolaki yango mafuta ebimi siko nazotiango mwamai moke po esala mwa lokola mwa potopoto natia na episi na ngai yango oyo tomate ya mbuma ya linzanza ndembi pilipili seleri na nini fumbwa na nga natie na moto naotokisa yango na mai ya bicarbonate po egarde vert mpe elemba ifo fumbwa ezala ya pete lokola fumbwa pete ezalaka te yango natiaki yango bongo mbika na nga natie na moto ezotoka moni mbika na nga nde ezotoka antuka mbika fo ezwa temp mpo ezalaka elemba ebela na kati nasalaki yango mwa mbuma na moni mpenaki etoki etoki na bakisi mai etoki mpe mai ekiti moni mbika yango oyo mai ekiti etoki na moni mpenaki esava awa mbika na nga ebeli ya mbwesu nazokalinga sauce na nga tomati na nga mbuma elinzanza na matungulu nazokalinga yango esika moko omoni nazokalinga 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 mbisi na nga nabongisi yango nasokoli yango nalongoli mikwa natie nazwi mbisi natie nazwi sauce na nga nasopi na nzungu naobakisa yango siko mwa mai natie mai awa natia yango na moto etoka lisusu ava natia fumbwa lokola fumbwa nasi natokisaki yango donk nazali na besoin su fumbwa etoka te makasi fumbwa ezalila etokaki na bicarbonate na passe faleki natia bongo nasilisa nazwi natie fumbwa na ngai biki ezomonana bien mpena te mpona ndenge ebandai kotoka ne esalaka flou na camera natie fumbwa nasopaki yango mai na passe yango nalongoli mai ya bicarbonate nyonso apres na finion mpena bien mai mpenda ya bicarbonate elongwe nde nazwi natie na kati ya fumbwa na kati ya mbika na nga namoni etoki lisusu elingi ebela nde nazwi ndembi na suka natie ndembi na nga na suka nga natiaka ndembi na suka namoni wana nazwi ndembi na nga natie nazwi siko awa namoni eza kotoka ezomijote ezotoka omoni nde eza kitoko ya antuka fo bute nazwaki kibi ya crevete moko natie nabwaki pilipili na kati yango nazobalola yango ezotoka biloko na nga ezotoka kitoko sikoyo ebeli fumbwa fo ezala ebele ebele te bamama fumbwa fo ezalaka moke selo kantite ya mbika na oyo donc fumbwa mbika fo edomine fumbwa fumbwa fo edomine te yango natie na sani monde eza kitoko fo eseye ifo gute bolike bo aime bopartage ezalaka facile te kosala bavlog tozopartage experience tozopartage mayele tozobakisana mayele tozoyekolana.